Ensamu za mfumo wetu Yesu Kristo, yezo la kwanza mliwasilitu, ye mtuade mwanda velela, ikakalanga yetu tuka kwa yelevu, se mwani mwanda velela. Un classe pas réponse sur place. Musique, dans la boue. Les unités en l'air. Memphis! Perdonnez! À gauche! Gauche! Vous les prévenir d'enfiler! Musique!
Lisanga oyo babengi ONG moko ONGD Asper. Donc ezali lisanga oyo esangisi bana oyo tozalaka na kati na bangu po na kotumbola ezaleli evandeli ya bana ya population na ba domaine presque mibale oyo tokoyoka awa ndenge tokotangela mikanda tozala yango. Alors pona ya bokokisi na ye ya siècle oyo biso tozokotala tokokoma ou bien tokokoma te. Papa wa Nzungasa tobeta maboko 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 maboko. Voilà ye wana jeune pour jeune makolo elembi te, miso ekufi te, matoi ekufi te, jeune pour jeune maboko lisusu makasi. Ok, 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 c'est bon, merci Tofal. Kansila muki mwana kyame ndela mese salu kyangunza nzuluka tusadile salu kyanzambi mukyeleka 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 tusadile salu kyanzambi mukyeleka kampuli kuvwezi nyako kuvwezi nyakuko zola nkwayaku bonsonge kibeni mbangisi twapaka mpuluzo kuvwe tusadile salu kyanzambi mukyeleka enzambi mbangi twabu na kombo ya tata ya mwana pe mulimu santu nzambe na biso totondi yo tokomisi yo papa obateli biso tina ngonga oyo nzambe na biso nini tokoloba na miso na yo papa avant biso toloba yo yebi makanisi na biso mawa na yo eza na suka te papa bolingo na yo eza pe na suka te yokela biso mawa sokela biso bolingo na yo nzambe na biso te na kati isika oyo mpona koseplesa tata na biso papa Nzungasa kokisaki 100 ans tika ye te papa opesa ye nzambe na biso ebandeli ya programme ya fete monene ya papa ya 100 ans mayangi mena yaku yelutomulo na yaku nkazi yaku munzo waku nakala bonsuntiwa vinya wa lubutu yebana baku bazungidilanga meza maku bonsu bintinti bya olive kaditala ibo bubusaku munanga bakala divumi nanga mfumu yambo dila mfuka zetu bosu betu mpetu yambo dilanga batu huidi mfuka kututwala ni mumpuku munuko kansi ututane na mwanankuwa wambi kadiki yako kifumu yengolu yenkembu bya mvu ya mvu mwanankumbo seyo mwani mwanda velela tukembela yeyimbila kadita tanzambi utuzolele bisumula uluzi tata mwana pe molimo santo na kombo ya tata mwana et maman, chers frères et sœurs en Christ,
C'est pour moi un grand honneur et un réel plaisir de prendre la parole devant le peuple de Dieu, ainsi que toute la famille représentée ici en Kamba, à l'occasion des 100 ans, représentant un siècle d'âge du représentant légal, premier suppléant, en charge des finances, intendance et budget de l'église kimbangiste. Membre du grand clergé, le révérend pasteur Wanzunga Sakwama de Marcel, au nom et pour son compte, je voudrais ici remercier tout le monde ici présent, en particulier et l'Église en général pour le soutien combien louable sur tous les plans pour qu'aujourd'hui nous nous trouvons dans une circonstance que voilà. Nos remerciements particuliers vont aussi à son éminence Papa Simon Kimbangu Kiangani, chef spirituel de l'église kimbangiste, et toutes celles qui ont de près ou de loin contribué à la réussite de cet anniversaire. Comme vous le savez, les anniversaires sont le moment où ils font la peine de s'arrêter pour évaluer et regarder le chemin parcouru en vue de rendre hommage à tous les efforts qui ont jalonné notre vie et projeté l'avenir avec succès. Qui est le révérend pasteur Wanzungasa? Le révérend Wanzungasa est né en Timanti, officiellement le 30 juin 1909. Fils de papa Wanketama et maman Bovila. Marié en 1935 à la maman diagonaise Annie Midi Anguindo. De leur union naquit 8 enfants, dont 5 en vie. Et tous ces enfants sont au service de l'église kimbangiste. Nous avons devant nous, comme aîné de la famille, le révérend Didier Mampasi Wanzungasa, représentant légal deuxième suppléant de notre église. Permettez, s'il vous plaît, de vous tenir debout pour qu'on vous voie. La présidente de l'AFKI en Belgique est actuellement chef de poule de volontaires de notre paroisse de Bongolo à Kinshasa. Si vous pouvez aussi vous tenir debout, kimbangiste du Canada, chargé du développement de l'église kimbangiste de Nazareth. Vous aussi, si vous pouvez vous tenir debout. Vous pouvez aussi vous tenir debout. Papa Wanzungasa, votre vie a été... Comme pasteur de notre église, vous avez travaillé sévèrement et assiduité avec les 3 fils de Papa Simon Kimbangu et Saint-Esprit. Vraiment, vous méritez cet honneur en ces jours mémorables et inoubliables. D'avoir conduit tous les travaux de construction de notre chère église. L'hôpital kimbangiste de Kimbanseke, la salle de conférence, l'amphithéâtre Mamamouilou, la résidence chez nous la Troua, l'institut du centre d'accueil kimbangiste de Gassafougou, les temples d'Inkamba et j'en passe. La commémoration de nombreux serviteurs de Dieu, cela nous laisse croire votre parcours sacré de bénédiction. Vraiment, vous méritez le respect et les applaudissements. Éminence, chers papas et mamans, chers frères et sœurs en Christ, avant de terminer notre adresse, nous vous demandons d'appuyer l'œuvre du révérend représentant légal, premier suppléant, mais aussi et surtout de suivre aveuglément et avec beaucoup d'amour et sincérité Papa Simon Kimbangu Kiangani, notre seul et unique chef spirituel, gage de notre restauration spirituelle.
Merci pour l'éducation que vous ne cessez de nous donner et merci surtout pour le conseil. Ce kimbanguiste que vive Papa Simon Kimbangu Kiangani, nous vous remercions encore une fois de plus. Kimbanguisme, maboko tozali na fete kasi ondire tozali na manene makasi na banza tolandi na nkota ya lifaransa ndenge révérend atangeli biso tokopesaka mwa synthèse na nkota ya mboka na lingala maloba oyo bauti kotangela biso ezalaki boye tata makonzi ya bule batata na bamama bandeko mibali mpe basi ezali na ngai esengo mpe sai monene na kozwa maloba liboso ya basali na nzambe mpe libota nyonso oyo esangani awa na nkamba na ntina ya bokondoli mibu tama to un siècle ya mbotama ya kumu ya lingomba oyo atali makambo ya misolo mpe bobombi biloko ya lingomba totangi kombo révérend Wanzungasa Kwamadio Marcel na kombo na ye nalingi awa kotondo lingomba mpe baebanso bandimi koya kosangana na biso mpe na ntina ya lisungili ye bapesi mpo ete tokoka kosangana awa tozongisi matondi ya koleka na tata mokonzi ya bule Papa Simon Kimbangu na elonga ya molulu na biso ya mokolo mwa lelo Centre liboso ya batata na biso mpe liboso ya bankumu ya lingomba tolingi kopesa mwa témoignage oyo etali mwa misala na makambo etali bonzambe oyo ye ameki kosala na kati ya lingomba comme kopesa tata na biso maboko tata Wanzungasa Kwamadio Marcel ye ndenge balakisaki liboso awa mokolo tozalaki awa le 27 na milulu ya mama mwilu tango na 59 mama mwilu atiki lingomba na papa de ngenda mama apesaki bakarte na ba tei 182 ba tei tata Wanzungasa azalaki tango aza kopesa bakarte bapesi mama apesi carte aleki bapesi bambote na nani na bapapa moto ya liboso bazalaki na bankumu ezalaki tata Wanzungasa ezalaki pembe na bapapa mpona kopesa mpe mbote ezali kaka wana te tata Wanzungasa asalaki mwa misala mwa mingi na mosala ya bonganga tango tata aorganize lingomba tata mokonzi ya bule na kopesa bakarte ya yambo na banganga nzambe to pasteur na mokumba ya kokonza lingomba karte ya liboso papa pesaki moto ya yambo pe karte na ye bakoma numéro 1 nganga nzambe ya yambo na église Kimbangisi itata ezali tata Wanzungasa Kwamadio Marcel kolo tozalaki le 27 na kanti papa mokonzi ya bule alobelaki yango mpe batalisaki karte na ye na bato nyonso tomonaki esuki kaka wana te toyebi ete tata Mfumalongo alongwaki na mboko na 1933 akendeki na Boma na colonie scolaire de Boma alandaki papa kisolokele pour un lavage de cerveau mpona kosokola ye mutu balongola makambo oyo ya tata na bango
kasi mutango bakena longola bakena sokola mutu alongo akiwa na maboko mamwilu na âge ya mbula zomi na mitano 15 ans ko banda première année primaire. Donc azaki mutu moko asia yebaki ja baboko lié akoli asisi ba classe na ye abandi misala ti na 59 kuna epai ya kendeki bamope bamonaki ete malamu nde bayamba ye zayaka ka yete na papa kulutu na papa mfumalongo papa mfumalongo na papa kulutu tangu balingi bayamba bango po bazala ba chrétien l'église catholique ezalaki mwa discussion batindaki message na pape tolito yamba bana Simon Kimbangu iyo olobi ndenge nini omoni ndenge nini pape alobaki bokoki koyamba bango par formalité tata na bango asi ayambaka bango bino boyambaka kaka bosala kaka formalité kaka mesino te asi bazala na bango bandimi oyo tata na bango atiaki bango na mitu na bilongi na bango bino bokoki kolongola yango te. Donc elingi kolobake papa Diangenda azalaki mondimi na papa Kulutu bazalaki d'abord bandimi ya église catholique. Sika boye bapesi tata Diangenda mokumba ya kokonza église Kimbangiste mpo ete akonza lingomba yepe fazala Kimbangiste bongo moto aliambaki papa Diangenda comme seko ki ndenge tolbenga bango oyo auti na église Kimbangiste aya na église pardon auti na église mususu protestante catholique aya na Kimbangiste tobenga bango basekoki moto apesaki ayambaki papa Diangenda comme sekoki pe akamati carte ya mondimi apesi ezalaki tata Wanzungasa kwa Mario Marcel Kimbangiste Diangenda mokumba na tata Simon Kimbangu kaboni tanga mbula libwa suki mbula libwa ekoki yako kamata ngai ozongisango na nkamba na bakongo tango mikano nyango bikokaki na délégation oyo ekende kozwa nzoto tata Simon Kimbangu tata Wanzungasa kwa Mario Marcel pe azalaki bakendeki na sanza ya mars le 25 entre le 24 et le 25 naza se fixer sous malamte date na mibale nde zalaki mokolo oyo babimisaki nzoto ya tata Simon Kimbangu na mabele tango bazali kotimola bamoni cercueil ebimi papa lobi na tata Wanzungasa kota na kati abengi tata Kalambwila bango mibale nde bakotaki na libulu pe babimisi nzoto ya tata Simon Kimbangu bati yango na cercueil bakendeki nango Kimbangismo ye tata Wanzungasa papa itilizaki ya mingi pona kofandisa ba nkumu ya lingomba na Angola collège efanda papa atindaki tata Wanzungasa asali mikanda ya sesili alobi na ye kende kotelemisa bango opesa bango mbote na esika na ngai donc en lieu et place na ngai yonde na tindi kende kotelemisa bango tata Wanzungasa akendeki asalaki pe bongo na
na Congo Brazza nabo bazali komponama aza kotinda bisika mingi nde tata azali kotinda ye na 89 biso toyaki awa eyebanaki te nde tokoya kofanda awa tosala 5 mois toye awa tofandi sango yokala na Kinshasa nde bambuta babandi soirée spirituelle tata wanzima satikalaki na Kinshasa mosala nini azali kosala tata wanzunga sa tuza kotambola na bavoyage tuza kosala te ya azali kotikala na ntina nini azali kotikala papa azali kotika ye mpo azalaki kapita azalaki deuxième suppléant azalaki premier suppléant te premier suppléant bapesi ye yango na ntango ya papa mfuma mbanza mais ntango babengaki bango na 1963 po te azala collège bafandisa collège ya Kinshasa ye azalaki deuxième suppléant mais soki biso tovoyage na bambuta nyonso tozokela batata nkimo batata pako batata mukula pekepeke papa azali kotika ye comme kapita to sinzili ya ville ya Kinshasa bongo na 89 bandi ba Kinshasa batungisi bino bolingo kende kuna te bozala makambo tata wanzungasa ayaki na foni ngai nazalaki na foni na mwa misala toza kosala nazalaki conseiller na kati ya cabinet ya papa Lengenda bongo papa lingaki ete nazala na foni ba message nyonso ekokota ba message nyonso ekobima nazwa yango soki ekobima il faut ya yeba soki ekokota to likambo parmi batu bazalaki awa il faut le kaliboso epa ya ye papa engai na kozwa yango na liki na kuna tata wanzunga sayaki na foni pona koloba te papa nga nalingi na ya papa alobi na ye te koya te mboka bakotika kango ndenge wana te yo ozalaka kapita ya mboka nga soki na bimi sinzili ezali yo yango na 89 tata wanzunga sayaka awa te azalaki te kosalaki kapita na ye comme d'habitude soki papa bimi ye atikali kosala kapita na mboka Kinshasa tango papa Mfuma Ndongo akei nzoto ya molimo bikabwani nde papa Mfuma Mbanza abengisaki ye aya kofana na nkamba mokolo yango ayaki kaka na jaquette na ye ya malili azalaki na maboko pamba te bakendeki na Mbanza ngoyo mwa problème ezalaki kuna papa abengisaki ye tango akei na Mbanza ngoyo basilisi problème balekeli awa bayekopesa rapport epa papa basolela papa esili akamati jaquette na ye alingi akende okota na taxibus papa atindi bayekobenga tete wanzunga sakita azonga kokuta na papa tango akiti bayebisi eke yo papa alobi okokende lisusu te tikala awa yabi me nayeki na valise te nayeki kaka na jaquette yalobi papa Mfuma Mbanza alobi okokende lisusu te otikali awa bakende kulukela yo place ya kulala tata wanzunga asalaki discussion te na jaquette na ye azali kutuna elamba mosusu ya kulata te kokita kitaki ti mokolo mwa lelo. Voilà moi petit témoignage tokoko sala batu bakokutuna mais ye mutu angoye kopesa témoignage ya mutu 100 ans ye mutu azali mwana moke a rapport ndenge nazo kopesa ye bili babilo kwa nazo ki moi chance ya kosala bakulutu oyo
parce que nasalaki 22 ans comme conseiller à papa Diangen dans la cabinet naye. Puis nasali 7 ans comme conseiller à papa Dialunga na Kiangani. Na ndenge wanande na yebili mwa témoignage mukeo to sali na tata na biso oyo afandi awa oyo tozali ko tombela bon anniversaire na mibu kama oyo Nzambe abatelier na kombo ya tata. Papa, merci mingi. La PCP, merci na ba conscience ya lingoma na lingoma mobimba. Pona papa wanzunga sa nazalika na nzembo moko na libyo yemba. Mongo kweza malamu te. Papa, nzezi. Oh, zeyo kwani. Saluki besalanga ikiange nzambi wose mubakunda nga babanza tuiba muzembwana. Saluki besalanga 2 3. Saluki besalanga ikiange nzambi wose mubakunda nga babanza ubadiatisa basale salu uwava ninakyo salu kibe salanga ikyange nzambi wose mubakundanga babanza ubadiatisa basale salu uwava ninakyo Bika salubia beokela Bika lumubia beokela Banunuva ubatangila lumuko ubatangila mvulako Bika banunuva beokela ubatangila lumuko ubatangila mvulako Bika banunuva ubatangila lumuko ubatangila mvulako Bika banunuva Papa widi ndombolozami mujabu ya sediani. Babingi beta wanyo 100 ans zingi. Mais muna famille eto 100 ans kajirani za zingi. Parce que Moutani Wakini. Moutani Wakini a plus de 115 ans. Wakini. Bona papa, widi nkonga mimisi. Kanunouva, Moussalukia. Kionkelea na babingi beta yuvula mvula zana. Tatana wakomi 100 ans. Yo komi na mbula poni. Bango yo sobande konanga collège. Yo zala mbula poni. Le 14 juin, va fêter l'anniversaire de la Kinshasa. Le 15 juin, Koko Yeliboso ya Wanzungasa, papa Wanzungasa, on a Paris, moi Nananga Liboso, à Kokisaki 50 ans. Donc, réponse, Bandegonanga collège Bouyuki, le 15 juin. Le 14 juin, c'est l'anniversaire de Nana Kinshasa. Papa est bien. Le 15 juin, Namboka France, moi Nananga Yaliposo, Tekolo Yaliposo, ya papa Wachugasa, à Kokisaki 50 ans. Donc, Nakanisi, papa,
babimisa liboto oyo na nzete moko elenda. Ya mwana papa ndenge nalobaki mbula na nga bokoyeba yango te bosi boyoki ya mwana na ngai liboso. Papa ndenge nalobaki na ndenge balobaka na lokota ya poto, grand merci. Merci na mayo nyonso bosali mpona mobulu ya ndeko nasukisi mpona komba tata mwana pede mosondo. Bonso bobo papa Nunes muntu watumwa yandi papa wanzungasa wa madio master waluwa katiku kuluwambo yabo kuna vonova lizibowa kuna lani la papa mama kansikilisa wamvana mpe bankosiani kuna kalwaka wamuwaka waka dikoka papa watela misa dikoka dikoka dia muta wakala dikoka kendama watelama save vatadia ningana votu muone pos papa simugi bangu fulukidi ya ngatu papa simugi bangu keme tumwa kwa tuminu kwa mfuma dibundu navo imuana papa simugi bangu doso na ngai motu bovele kadi kaluwil kadi mama mutaluta ba taza ko ngema mutaluta ba ndenge tuchikolo basikoyo tokomi mbote topesa mbote na papa représentant légal premier suppléant en charge des finances papa Ngoulianga toti kolobake ndenge papa wa tukembo sa pesi témoignage solo ndenge alors que natina ndenge alobiki na ye non seulement balokotinda musika musu mais na Luanda na Angola tango représentant légal premier suppléant au premier président du collège akuvaki papa que Francisco Lukombo nde yi mutu papa tindaki boko telemisa collège na 1982 akomaki tina Gwambo le bazaki na président l'inspecteur papa Selenge tango akomi na Gwambo ndenge ba instruction papa pesaki ye que parce que azaki na banko c'est papa tango akeko na kutaki bosono mukolo atelemisaki milikoka wana telemi mboka ebukali balobi ke tomuni papa simungimbangu azongi susu balobi te ezali papa simungimbangu te mais azali motindami ya mwa ya mokonzi ya Lingomba oyo azali mwana papa simungimbangu ya misato donc ezalaki stengo munene ezalaki likamusi munene kuna na Wambo balobenga na kala Nova Lisboa na Angola sikawa tokomi tuma na salutation mais tokobana na famille na ye donc mkanda tika topesa bango mbote na komona tata mwana pe moli musantu komona tata mwana moli musantu topesa bango mbote na komona tata mwana pe moli musantu okomona tata mwana tobongisa maboko topesa bango mote okomona tata mwana pe moli musantu okomona tata ya mwana moli musantu tulombe papa tela mele mpasi
ebana batekolo ebantekolo na beka wozo nakubanike moto baki Papa oye! Oye! Elungisi engamambu oye! Oye! Eunwe! Embazie! Elumbia kulwe! Kiesa wa kiesa kwe! Sai mokansai kwe! Tuenda kwa sema! Bika takubika moko takaisa serieto mungumwase mwana ye mwanda belela mungumwase mwana belela utona Nimangisa kwa Madio Marcel jeune premier oyo akokisi mibu kama makolo malelo azali kosinye alliance na tata Molimo Centre inyasolo matondo likolo ya matondo ndenge tokoti koloba kokokisa mibu kama ezali bongo grâce terikabela mikokeki yakokisi yango ya mwana akei bongo kosinye alliance ya sika na tata Molimo Centre ndenge na banjako motela moto azali na etale na ye motela moto azali na elembo na ye oyo ya ye oyo ya libota na ye yango wana ezali komonana na misala sika boye tokomi na ngala ya baye babongisaki ka mwa kado ndenge ya momesano na biso tokozela eleko eye tata mokonzaboye akokende kopesa fololo ya elonga na révérend watukasa mamadio Marcel na nsima na ye tomoni papa mpenza atangani conseil direct bangwana bakei kopesa makambo na elenge mobali oyo akokisi mibukama na mokolo malelo ya solo wana ezali bongo elembo ya elonga tozwaki programe bamama ya ski babokisaki kado soki mpe bato mosusu Marcel oyo akokisi bongo mebokama ya bomoi na ye oyo asali mingi mpe azali kokoma mosala ndenge tolandi papa atikali koutilize ye na banzela ebele na nsima ya ville centre tokomona sika collège exécutif national na nsima ya président collège tokomona bongo représentant ya ville ya Kinshasa na nsima na bango tokomona bamembre ya collège bambuta butu elongo joel bango mpe bakei korepresente bacollège bango wana bazali kokende kopesa ya bango makambo na nsima ya mbuta elongo joel tokomona bongo
bamama na lisanga ya Aski. Lisanga ya mama Mwilu. Oyo azali molobeli. Oyo azali soutien de l'église. Tokomona bongo mama Maria Gakuta. Tokomona bongo mama Yetsa. Tokomona bongo mama secrétaire provincial ya Bakongo. Tokomona bongo présidente ya Aski. Awa na Vincent Rakamba. Bazali kotembela mutu na biso. Bon anniversaire Muta Wazungasa. Bon anniversaire. Wana ezali kaka Aski. Wana ezali Aski Bakongo. Aski Bakongo bangwana. Sima Aski Bakongo tomoi bongo Aski Kamba ya Luserene. Bangwana bazali kopesa ya bango makambo. Ya Lope Moroli. Sima Aski tokomona no batekolo ya Rezola Masundasa. Bangwana bazali kokende kopesa ya bango makambo. Soki mpe moto abongisaki kamwa eloko abongi kokotala mwana mboka bateke elingi kosilisa. Oyo ayebi ete abongisaki kamwa eloko abongi kokotala mwana mboka bate. Le temps est précieux. Wana ezali bongo lezela mawawa awuti na mboka manene na mputu ete akeli kopesa ye makambo. Imbangismo ye! Sika boye tokomi na Kiangani Moni Mosant. Eunwe Emazie Sikawa tokomi topesa kwa mbote okoma tata mwana pe mulu tulobe papa tela même pas. Tobongisa maboko topesa tata biso mbote okomona tata mwana pe Molimo Santu okomona tata mwana Molimo Santu. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu. Nalingi nayoka batata nsima nango bamama mpe bajene. Batata oye! Batata oye! Batata oye! Voilà! Bamama oye!
biso ke mingi ifo bamona ngo na miso oyo elobamaka na 21 oyo elobaka batata na biso papa bango misato lelo papa wa Nzongasa Marcel ye wana ayebi nyonso soki bolobi likambo ya lokuta ya lobi te eza bongo te na batata ezalaki boye na boye na boye bongo bongo te yango balobaki ete ebandeli eza na likambo te kasi nde suka ye likambo mosusu na motu na ye eza lisusu te kaka likambo ya tata Nzambe makanisi na ye kaka mosala ebonga mosala etambola wana nde biloko na ye ya kolia awa natindaki ye toyokanaki ngai na ye mpo akende na France ebandeli ntango bayoki ete mpona mpo azwa avion mutamuntu oyo bomoni dans 2 ans 100 ans bamindele bake kozwela ye kiti mpo bamema ye ye ntango amoni kiti ye wana telemi bunaka tuku na malo ye moko kandukidi enona ukwenda kiti kifuidien soni eselobi ezelo te bango bakazaka kombata parce que janvier akoka kotambola te ya ningisi na maboko mpe atelemi tout droit apusi na makolo ye wana aza kokende bato batali difficulté ezalaki te moto ake na Paris posa na ye azonga kaka atikaki mosala wa mpe batindaki yo mpo ete omela moke awa place na ngai te kino azongaki mbango aye koyebisanga papa pa otindaki ngai ngai awa mpona nini ye asiniaki na Nzambe na ye ke mosala na ye akokomisa ngo te na suka lelo tosaleli fete biso nyonso toza na esengo mpo ntango ezalaki ke papa Mfuma Mbanza alingi atika biso papa Mbenza azalaki wana ngai nazalaki papa Solo papa ateyi biso pesi biso programme nyonso na liloma na ye alobi bambuta bango wana bosala na bango soki totali mbuta ndeki azali wapi ye donc biso mpe totalaka ye ntango nyonso fo toyebisa ye ezala ya misala toza na ye pembeni elakisi ke vraiment toza na esengo makambo nyonso eza koleka kitoko teke topesaki programme ingomba asaleli yango famille mpe baye biso bana mpe toye kokumisa Nzambe na biso na ntina aza kobatela tata na biso bongo bie bongo te ya mingi ezali te exemple wana biso nyonso tolanda yango pamba te ntango toyaka tomonaka nyonso ezali awa me ntango tozongaka kuna toyebaka te nyonso tosalelaka ngo na mokili ntango tozongaka epai ya tata oyo kokutana nango kuna soki ya malamu soki ya mabe oyo nzela bie nzela te awa toyebaka ke natiki ndako boye natiki biloko boye me kuna kokende soki okomela libande soki na ndako soki wapi toyebaka te me ntango ozosalela tata Nzambe oyebi ke nzela nanga eza malamu